Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Dika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Dika ete nzambe apesa yo solution na ba problème nyonso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo pe na libota na ngai. Émission Ndinga Mbote 1 oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino Papi Mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya samedi le 26 août 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Boyete ba oyo bakufi akoyoka yango lisusu te. Papa mama naye koyebisa yo zala rekonesa na nzambe oyo. Boyete nzambe oyo ye mutu azali kobatela yo na libota na yo. Nzambe oyo apesi yo susu pema na bomoi. Soki ngai na yo tukutani lisusu ezali nango kaka ngolu na nzambe. Ezali mpona makasi na biso te, ezali mpona batitre na biso te, ezali mpona bwania na biso te, ezali mpona mayele te, ezali mpona kitoko na biso te, ezali mpona ba projet na biso te, kasi ezali kaka mawa na nzambe. Ngolu oyo nzambe asali biso yango wana papa mama tokumisa nzambe oyo tosanzola ye tonetola ye po ete nkembo lokumu masanzoli ebongi na ye. Papa mama kotiela nzambe oyo lofundu te. Soki balobi na yo tokende kokumisa nzambe oyo, papa mama tokende kokumisa nzambe oyo. Soki lelo oyo abotoli pema na ye ndeko na ngai, ngai na yo tokozala lokola bakoni oyo ekauka tokokweya. Soki lelo oyo tozali komona na bato ya solo, tozali komona na lokumu, tozali kotambola, tozali kolia, tozali komela, ezali mpona pema wana nzambe atye kati na biso. Papa mama ntango nyonso nalobaka ezali mpona kolia te, ezali mpona komela te, ezali mpona bomengo na yo te, ekabola yo bolingo na nzambe to na moninga na yo. Papa mama tobanga nzambe, tobatela malako na ye, tosalela nzambe oyo na solo, tokozala bato na esengo. Ndeko na ngai kotiaka elikya na yo epai ya moto te. Moto azali eloko ya pete. Kokende koyekamela ye te akolongwa mpo ete yo okweya. Lobi mutu akozala te akokufa, kasi nzambe oyo azali na ye kaka seko na seko. Azali lolenge moko lobi oyo wuti koleka lelo oyo pe libela na libela. Soki ondimi maloba oyo, betela nzambe oyo maboko. Haleluya. Maloba na nzambe na lombango nyonso tokokabola ezali na mukanda ya Marke 11 tokotanga na 24. Oyo ezali maloba ya Kolo Yesu Masiya abandaki koloba na bayekoli na ye. Yango wana nazali koloba na bino
eloko nyonso oyo boko senga wana bozali ko sambela bondima ete bosili kozwa yango pe boko mona yango koko kisama nde konangai na yebite probleme nini oyo ezali kotungisa yo mutu akela kiyo ezali nzambe wolo pe palata ezali ya nzambe papa mama senga nyoso oyo ulingi epa ya nzambe oyo akopesa yo kasi nde konangai na Hebre 11 sisi balobi nzoka nde moto moko te akoki kosepelisa nzambe soki azangi kondima pamba te moto oyo azali kopusana pene ya nzambe asengeli kondima ete nzambe azali pe afutaka bato oyo balukaka ye ndeko na ngai na nyonso oyo yo okosenga esengeli ozala na kondima soki ozali na kondima te papa mama wana okoloba ete ntango mosusu nzambe azali te wana okoyimayima me soki yo otye kondima papa mama nyonso oyo yo ozali kosenga nzambe akopesa yo oyoki yo moko nzoka nde moto moko te akoki kosepelisa nzambe soki azangi kondima pamba te moto oyo azali kopusana pene ya nzambe asengeli kondima ete nzambe azali pe afutaka bato oyo balukaka ye mwana na nzambe nayebi te yo ozwami wapi eloko nini oyo yo osengaka epai ya nzambe ntango mosusu yo ozwi nanu te nayebi ete nzambe oyo apesaki yo bapromese ntango mosusu na nzela ya baprofesi ya basali na ye ndeko na ngai ezala na kondima kolanda komatere ya bato te badekouraje yo te mwana na nzambe nkolo yesu masiya azali na bomoi papa mama tokotanga na jacques 1 tokozwana 5 papa mama jacques chapitre 1 verset 5 balobi na biso boye soki moto kati na bino azangi bwania tika ete asenga yango epai ya nzambe oyo akopesa ye yango pamba te nzambe apesaka moto nyonso na motema malamu mpe na kopamela te ndeko na ngai nzambe azali lokola mutu te mutu ntango azali kokabela yo eloko azali koyimayima mutu ntango azali kopesa yo eloko songolo azali kopamela yo kasi nzambe apesaka na motema malamu mpe na kopamela te kasi asengeli kosenga na kondima na kotia tembe te pamba te moto oyo atiaka tembe azali lokola mbonge ya ebale oyo mopepe ezali koningisa mpe kobwaka epai na epai papa mama yo ozali kosenga epai na nzambe ezala na kondima kotia tembe te na maloba na nzambe papa mama soki yo ozali kotia tembe papa mama ozali lokola mbonge ya ebale oyo mopepe ezali koningisa mpe kobwaka epai na epai nzambe oyo abongwani na ye te asalaki na bato oyo ya kala abikisaki bato maladi mpe azali kokontinue kobikisa ndeko na ngai mpe akokontinue kobikisa nyonso oyo yo okosenga ye papa mama akokopesa yo yango ndeko na ngai mpo na kosukisa totanga na Romain 15 tozwa Romain 15 tokotanga na 13 tika ete nzambe oyo apesaka elikya atondisa bino na esengo nyonso mpe na kimia nyonso kati na kondima mpo ete botonda na elikya na nzela ya nguya ya molimo mosantu papa mama nzambe azali na bomoi ndeko na ngai na ntango oyo maloba na nzambe ekomeli yo soki ondimeli kolo yesu masiya soki ozwi libatisi na kombo na yesu masiya papa mama nazali koloba na yo tout est possible à celui qui croit ndeko na ngai ozali wapi ntango ekoki
bele la nzambe oyo. Tango mususu yo osengaka, likambona yo songolo ozwana no réponse te, obandi kokweisa kondima na yo. Pona nini batu bazali kocha commentaire, bazali koloba na yo a nzamba sundoli yo, bazali koloba na yo likambo wana esili okokufa lokolo zali kobela. Meme kuto zali na soin intensif, nazali korasire yo kolo Yesu Masia esi azali wana. Pe molimo mosantu abandi ko simba ndeko na yo oyo azali kobela toyo moko na kombo na Yesu Masia. Akangola yo, akangola libota na yo. Meme kutu bakanga yo esika ya pasi, na kombo na Yesu Masia nzamba akangola yo meme ozali na prison. Meme ba anleva ndeko na yo ndeko na ngai, nzambe akangola yo bisika oyo ye azali. Kondima na yo ekobikisa yo mwana na nzambe. Lolenge oyo lelo oyo tango mosusu ozali komona pasi, kokanisa te pasi na yo ekozala mvuka mvu, ndeko na ngai nzambe azali kobongola situation ya vie na yo. Nazali korasire yo, nzambe oyo azali na kontrole ya bomoi na yo, pe okomona makambo ya minene kokokisama na bomoi na yo. Kotala babariere te oyo ozali komona liboso na yo kobanga yango te, kobanga te bangomba oyo yo ozali komona liboso na yo, ndeko na ngai bangomba wana ekobuka na kombo na Yesu Masia. Bangomba wana nga nazali kolobela, ba problemi oyo ezali nde ba problemi papa mama, bangomba oyo nazali kolobela ezali nde ba problemi. Barriere wana papa mama ekokoma marche pied. Soki banguna na yo bachagi barriere, ndeko na ngai basali erreur, barriere wana ekokoma faveur pona yo. Soki bachila kio eloko ya mabepo ete okufa, to bachila kibana mwana na yo eloko ya mabepo ete azwa ndikila, ndeko na ngai ebonga na vitamini C ekoma na faveur na ye, epesa ye susu sante ya maramu po ete bayeba nzambe oyo azali na bomoi. Papa mama zala na kondima, papa mama zala na kondima, papa mama zala na kondima. Tika ete nzambe akokisa posa ya motema na yo, apambola yo, apambola pengai. Emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki nzamba kolinga ngai na bino tokokuta na ba emission mususu. Papa mama yo oyo olingi kobenga papi mavuzi, okoki kobenga nga na plus 33 74 97 56 411. Ndeko na ngai botinda mamero na bino ya WhatsApp na chabino na groupe WhatsApp ndingambo te en, bokota na YouTube komanda ndingambo te en po ete olanda mateya oyo na teya katango nyonso na ba emission oyo na salaka ya kikongo ya leta. Ezali nango kuna plus de 1000 pe oyalingala. Nzambe apambola bino, apambola pengai. Bye bye.